En tout cas bana Congo, bana Kinshasa, bana ya Nsango. Donc naloba kaka bana ya ba district nyonso mpe ya ba konimi nyonso tu oyo ezali bongo na Kinshasa na biso mpe na Congo Democraris. Vraiment tosenga merci mingi na boss Djibril Biyaki na iluku ya malamu oyo asali biso mpo na bana mboka. Bato bakowuta putu, bawuti partout na monde, ntango aza kokita akokita na aéroport akei na ye mpe akatisi meme ya njili te asuki kaka wana na quartier 8 na quartier 8 donc boyeba ke deja ezali na frate moko ya kitoko oyo bosi dibril asaleli biso kuna na congo democraris surtout na ntango mpe na njili na quartier 8 ezali bongo frate bsk bsk soki okuti na kati naloba kaka putu En tout cas ezali mputu ezali esika obunga te avenue bon coin numero 20 bis na quartier 8 wana na njiri reference vemba olingi okoma wana okosa pi reservation meme na mosika surtout mpo na bana putu numero ezali 06 41 99 77 et 29 Numero mosusu mpe ezali 07 51 12 37 71. Wana ezali mpo na banimero ya Europe, ya Putu, ya France. Et puis numero mpe ya Kinshasa ezali ya Kinshasa ezali plus 243 81 240 79 99 mpo na Kinshasa toloba 99 et puis Ha bobosana te ezali mpe na Facebook. Febe na biso ezali Beshka Business. Olingi okoma Kisasa ozala à l'aise neti ozali na Putu, yaka na frat BHK ya ye moko Boss Djibril. Naloba mingi te nga femme homme nalobaka trop te to se nalobi ekoki wana. Ale nalimwe. Star ye wana na mabele bricole. Ve voyage eleki ndenge. Voilà. Jamais. Couple na saka yango wana. Voilà. Donc le ngai poto. Ebele ba basusu ba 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 kinda te. Ngai na ke ta ta Voilà. Oh tia te ba beta la gazon ngai lelo. Abi wa tete mba beta gazon. Ah otaka te ba. Kone na mbongo. Voilà. Bon retour déjà. Hein. Donc, merci. Kitoko. Voilà. Ah, toi na Njili. Ambiance ya Njili yango bayambi nkumu. Ve na biso Pati wa Roma. Akima pourquoi? Ndili etumba télévision ya kosala eloko te donc télévision kaka moko ya réflexion ya ndili yango oyo yaya est-ce que lelo oyo esengo nini réaction na yo eza ndenge Omona ambiance ezoleka wana Njili. Kuma alakisi bolingo na mabele na ye. Mabele oyo eza ya ye. Voilà. Bana mikili batuna ye kombata samba, omoni kombata samba yeyo. Voilà. Eza yaki na mouvement ndenge ezalaka kaka, akendaki mosala un mois et demi, azongi, basolo eza ebele. Mais avant tout, abandi nao na base po base nde makambo na coordination ya komata sala ngai moko et pardon le directeur ye na ye nao na mabele ezala mpuku ya bakoko. Après tozokende répétition, bamisi bazo répéter, akutana na bango mbote ya encouragement et puis apanza bango po topesana rendez-vous semaine prochaine po koyeba epai nini kosala mosala, epai nini kobeta, et puis voilà, voilà. Donc eza ye makambo. Ezongi, voilà, Kumbata Samba ye wana. Donc eh Sauveur pas awa. Sauveur, pesa maloba. Sauveur, bonjour. Ozuyamba président. Des fois te, tala, ye aza ya biso leader oyo biso tozalaka na ye. Ye moto atiaka fier ya Ntango, fierité ya Ntango. Donc okoki koka Ntango te. Ye banda boko wana ti tozokola, tozalaka na ye. Tala nanga diti mafanga moni yaya. Ah, merci, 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 merci. Kaye ozala bien. Napesi bino bana poto mbote na moni nyonso to bosali mpona président. C'est bon, nasepeli ya trop. Merci, merci, merci. Famille pene eza abe na biso Njili ya ntongo. Voilà, talaka. Bato nyonso basala mpo bakonza leader na bango, yango biso mpe tosala nde yango libota evandi. Oh papa, papa, oh. Monsieur. Bakulutu mpe baza awa. Voilà. Voilà Charlie. Bien, bien. Kilo. Mpe nango dimanche wana mwana poto ya ntongo. Voilà, oyo bayebi Njili bayebi, oyo bayebi makambo bayebi. Donc baomona mpe na bilongi oyo oyo ezalaka ambiance oyo ezoréunir entre star na base na ye. Bato na bato oyo ya bango ya biso mana ye wana. Esali vraiment plaisir quoi. Yango wana kuma. Donc yoyebi kaka esengaka boye Njili onjilwa, bato na bato bazwa charge na bango. Oyo ya biso yango ye Wenge référence, toujours Manda Chante. Soki oloba ya mona bandeko bayambaki Manda mpona ndenge azali séjour na ye mpona poto. En tout cas, mpona bandeko oyo bayambaki président Manda Chante na libanda, tuka bacoup de chapeau. Tomoni na babilile par-ci par-là, na Belgique, na France, même na Grèce, tomonaki mpena communauté njiloise bakotaki mpena idéologie yango mpe baconduire président ntina suka. Lelo biso moko sikoyo nde bana Kini awa na Kini touti kozwa président yango. Bomoni ba en tout cas bamerci à trop quoi, bamerci à trop na bandeko biso nyonso, communauté njiloise, bana Congo, bana RDC, donc partout tozali. En tout cas tozala toujours boye boye nde esengaka moko entre nous les Njilois. Ouais, c'est superstar Chipel Ntumbu, cordeau de la point d'interrogation. En tout cas nasepeli makasi. Merci. Mbote makasi na Flore Kimbota moni yaya ya Yves Pazawa, Yves Kimbota yaya emo mpona ekova yo. Plaisir ya makasi. Bana rendumanaki et puis voilà quoi, asali basoirée na ye et puis azongi. Donc donc tovanda mwa retrouva na milieu oyo ya botama monene na quartier. Donc tosepela, topartage plaisir wana. Voilà, plaisir ya makasi oyo mouvement na biso. Ande boyoki quoi, pas trop de commentaires hein? Flore Kimbota omoni yaya, donc omoni ambiance ezoleka na Njila awa. Eh, yebisa mamisa kimbote na pesi ba ba mbote ebele. Ne tombera jamais Djibril Biyaki le boss. Djibril Biyaki donc euh, voilà. Ah toi na Njili esika bovandisa makambo. BHK business toujours likolo donc on est ensemble. Voilà. Président, bonjour. Bonjour, euh, monsieur Serge. Merci, président. Ravi de vous voir une fois de plus. Ouais, ouais, mais biso toza pour yo, na bandeko ebele. Voilà. Oyo baza na Kinshasa wana oyo bato okuta na bango meme libanda. Parce que ozosala quand même honneur ya vérité ya secteur. Mais bato wana bayebisi ngai nayebisa yo susu. Il faut bokendaka bisika mpe bazobongisa bokolakisa mpe. Oke mpe bisika mosusu oyo eza na problème bolobi tala lokola boye leta asalisa biso mpe tala lokola boye bourgmestre asalisa biso. Bandeko bayebisi ngai na biso ndenge wana parce que wana mpe kosauve. Po lelo bakotiela biso boulevard Luembo batie makadam mais biso moko soki tokobwaka kaka basalite donc tolingi na biso eloko toyebi toyebi na biso eloko tolingi te yango bayebisi ngai nayebisa mpe yo lokola oza suivi bato bazolingo na makambo surtout ya Congo kaka te ya Tshangu donc fo ozala osala mpe jeu wana mpo esala sili koti moko etambola moto nyonso akota nango ofele parce que euh, eza role moko ozosala ya suka na role yango meme nga na fier ya kopartage na yo on est tellement fatigué totokitaka sikoyo mais oyebi ke secteur ya secteur bana mai basali nga plaisir na surprise baye kotala biso na baye kozwa biso na aéroport donc euh, eza esengo makasi avant nakende nazalaka na bango avant mpe na ndenge naye mpe nazalaki na bango na batelefone mpe tozalaki mais mise au point fallait tosolola quand même parce que bango moko tobengaka bango bakolo orchestre deux musiciens trois musiciens batikalaki na poto oyo bango basepelaki mpe te to bamoni mabe yango nayaki koexplike bango ensemble mpo eleka normal sinon nasengi ba diaspora merci nasengi ba bataillon ba bataillon front populaire merci baza ba combattant oyo azotambusa mpena jeu ya combattant bien azosala éveil patriotique très bien parce que ngai aza artiste congolais oyo na poto musique ebetaka te au moins pendant 20 ans mais bandeko wana na lisolo oyo ngai nasengaki bango tosoka na bango bandeko wana basali effort badeplaça balanda nga ti esika nafandaka na mboka na naofanda wana malesherbe baya ya kolo bayebi mboka na malesherbe ya na france ya na libanda ya paris bandeko wana nayosenga bango merci parce que batikelaki biso espace toyemba ata 3 chansons 4 chansons vraiment merci mingi je pense que liloba oyo nga mpe nayebisaki bango abi congo touti wapi tokomi wapi tozokende mpe wapi na bomoko nde tomatisa mboka na biso parce que soki tolobi kaka makambo matanga ya est oui mais matanga mpe eza na kinshasa moye te alors kuna mpe na communauté na, na, na france kuna obie na partout na diaspora bamatanga mpe ezali fo dimo tozala na bomoko mpo toyeba ndenge tokobengana makambo nyonso ya mabe oyo ezolanda ezolanda mpo kongo eloko elandi yango mabe na suka awa ndenge biso tomoni eyali division ekoti mpo na biloko ya ba bato mosusu bayelaki combat normal bato mosusu bayeli combat na bareglement na bamasolo na baparti politique ale ebomi ebomi masolo mingi ya combat tomoni bandeko mosusu na bangola kuna baya kobeta meme masolo mosusu eh? ngai nazwi chance ya koswana boketshu premier au moins pendant 35 minutes na telefone na nzela ya ndeko moko zeze de nivelle mpona kopesa bambote na bruxelles nasoli na yambo nasoli na ye vraiment trop nasengi ye merci parce que nayebisaki ye message na ngai mpe ayoka yango oui bango balobi musique ekozonga kaka te ti ndenge balobi oui mais ngai nasengaki ye message na ngai ayoka yango nayebisaki ye ke ndenge tozali ya touti wapi tokomi wapi tozokende wapi donc faut du moins tozala na bomoko bisika tozotia bakanda nde esika monguna azokota facile voilà. Yambo nasengi ye merci nasengi eso merci papa eso merci ebele e nasengi diaspora nyonso parce que poto tolobi kaka makambo ya france te so tolobi france to tolobi poto mobimba na efandeli tofanda bango mpe na batelefone na assistance surtout na bakulutu na ngai ya njili awa bino agora na mama fani agora vraiment nayebi nde nakosenga bino merci te mama pierrette ya davo likiala vie na nga davo vraiment badamage awa bricola ye monene na kinshasa bato bazokamwa mpona masolo ya badamage wana mm. Mabika epai, pondu epai, donc eh, biloko wana bapoto ya cher. Grand frère na nga Shango, merci mingi na assistance na yo ya 100% et puis euh, euh, Lydia Wetch. Lydia aza mwana grand frère na nga Wetch. Bino tout na poto ba Vero Kiri ba ba sœur na biso ba, ba Fabilouse ba, ba Gina Mianda ba Elena Mbongi ah ba sœur ya poto ba Genève Benga ozo ebele kuna vraiment oyo tout nayebi ndenge na koremercier bino meme na ndenge ya loyembo po vraiment équipe ayaki très bien awa na seti awa na njili toyaki lokola baedo ntsonsa bageni wara baflori mamengi ba ah, bandeko ya seti bango ebele bandeko kaka ya njili ya ebele ebele ba toussaint points tobenge toussaint points kinzonzi hmm. donc naopesa mwa résumé ya bongo ozonga na makambo nao mpona yo kobosana yango toussaint points kinzonzi eh, tozopesa merci na nikes bayaka opesi merci na na Cyril Kina, Patrick Petepete, bilamba ebele, Bargo, oma bana mikili, Maître Tsura Mboma, merci na ndenge otikeli biso espace wana mpo na bomoko. Nga mpe nakosola na bandeko na nga awa na kati ya Congo oyo nayebi ke bakendaka deja poto avant nga na ba groupe mais nakosenga na bango mpe lisolo ezala nango kaka simple parce que ndenge nakuteli combat combat eza ndenge ba congolais bako comprendre te combat ezali pai babetaka bato na bitumba te combat ezali eloko oyo mpe ezo contribuer na, na éveil patriotique ya mboka donc na bomoko nde tokolonga biso nyonso baartiste tozala mwa liloba moko ya mwa facilité eh, mwa maloba moko ya mwa facilité ozala oza nani na kati ya mboka awa mwa maloba moko ya mwa facilité parce que baza bacongolais ngai nakutana na bango baza bacongolais e baza ya bakomi nyonso nazalaki na ndeko moko kutu ya biso moko sele jino awa serge leki na biso ya quartier na nsima ndako awa mais ye mpe azalaki contre ke ngai nakoyela makambo ya musique te mais tosololi na ye ye mpe acomprendre na bomoko na ndenge tokendaki tosali makambo ye kutu aye kolela na mama aboti nga serge ayebaki aleli meme mama donc na bomoko nde tokokenda congo très loin congo eza mboka moko eza na richesse ya makasi mais tokabwani trop politike ekaboli congo makasi politike ekaboli congo makasi pai musique na bale moyen respire susu eza te alors vraiment mboka fo bomoko ezala bomoko ezala tribalisme mpe ezomema mwa mabe soki okoyebaka ndeko na yo azali kaka oyo aza congolais lokola yo ozala mpe mieux ndenge mokili yango ezalaka Voilà à peu près Serge. Euh, Merci beaucoup président, je pense que ndenge olobi na biso tomonde ke obeti concert art de revoir na ba Serge Mabiala euh, na Emile Alias. Nini esalaki bosangisa groupe wana obetaka ba concert? Non, na kosenga Serge Mabiala merci, asalaki nga surprise sans nasala appel na ye. Oyebi po toza na mwa makambo na yango soki oyo obenge moto te moto akomona mpe neti omoni ye pamba. Mais c'est seulement nga nayi mopaya namona bango bakobenga nga. Mais nasepelaki ndenge Serge Mabiala oyo nalukaka mokolo nyonso. nasala nata mwa dio parce que ayaka na wengel paris mais azwaka chance ya kobeta te azwaka chance nakobenga yango chance te mais azwaka place te na kocontinue akotaka maison mère alors azalaka na voix malamu ayaki kosala biso surprise serge mabiala vraiment bana mikili serge mabiala nasengi merci emele alias ye tona kobeta ye akobeta na nsima na salle moko eza na nsima wana ngai nakobeta na nini ntango asisi kaka concert akoteli nga vraiment plaisir ya trop ye aza mwana wenge ya tongo ngai na mwana wenge ya tongo esalaki très bien esali bandeko nyonso bamona biso dans l'ensemble et roi david mpe azalaki ndeko moko mpe dianzenza moto akenda na ye na poto kuna blaise bula ndeko moko so azalaki wana falen nani beau frère ya guinée wara wana mpe ayaki nani tobenge beau frère ya Denis wana voilà beau frère monene ba bon chanteur voilà et puis euh, toyembaki mpe na ndeko moko silor mais na suka akimaki amonaki su te bango bazalaka kuna ok mais sinon dans l'ensemble vraiment euh, eleki nango eleki nango mpasi kaka équipe tokendaki nango ndenge mwa mibale oyo asalaki biso merci sinon dans l'ensemble faut kosenga kaye madoka merci grand guitariste ya pays Rama merci Motingi ya grand guitariste ya pays faut grand bassiste faut kosenga merci faut kosenga merci na Adel Okela et puis kosenga groupe eh ouais na merci Voilà, merci président. Je pense que dernière question de Kabwana. Ouais, ouais, bon balingi bayeba epai oyo otie ba répétition na yo après no okomi ndenge oye Congo ni epai on répété ba musicien bazala wapi donc je pense que wana question. Biso bon yo mingi na osalaka makambo na yo kote yango na biso bimaka pe kuna biso to répétaka na IPG. D'accord. Oyaka mpe na IPG, osali mpe mwa répétition, osali mpe mwa image. Gino. Mais sinon, Gino. yaka tosala émission, hein. Donc Sinon wana ozobanga ndenge wana aana na yo. Ok. Ah, bon, était sur cette émission, quoi. Qu'est-ce qui se passe? Là, comment les bino? Ah, nalobi toyaki wapi? Te, tozonga pa répétition. Ozela, nazopesa bino numéro ya entreprise wana, BHK Business. Ozomona adresse nango. Bobenga numéro na opesa bino. So bobenga na numéro wana, bozwa renseignement, makambo tout. Et puis asuki na makambo immobilier te, hein. Bana poto tu bayebaka solution makambo tu. Outi poto, oza na besoin ya location ya bacar ya danger, bavoiture de luxe, ata 10, ata 20, ata 15, zwa kaka numéro ya boss Djibril Biaki ya BHK Business wana, benga, solution emonani. Mwana poto, outi poto, oza na besoin olala na flat moko ya bien, ozala paisible na ntiango na Njili na quartier 8, oza kale, oluka kutu okatisa mai ya Njili, oke soki wapi te. Nyonso wana ezosalama na BHK Business ya boss Djibril Biaki. Makambo kuna ezosalama pepele na bosolo nyonso. Opesi ye confiance, ye azongiseli yo confiance wana. Papa, ete ya bino. Ete ya bino. Il faut yaka, tokobengi so na répétition, faut ya esalo bien oyo basiège. Siège eza en attendant, en attendant siège ezali na IPG. IPG eza esika oyo soki okomi na saut de mouton ya RTNC, okoti na nzela tobengaka ya Shaumba. Soki okoti na nzela anala Shaumba na baizipa, omona école technique IPG. Donc toyali wana chaque mardi na mercredi, totravaillaka en coulisse mpona kopesa ba œuvre place. Voilà, dernière basalutation na batala oyo mingi bana poto oyo. Non, bino kaka moko filme bana mai nyonso, parce que bandi kotanga kombo oyo osima yango. Voilà, merci. Yo moko omoni bato Mitsuri quand même abundaka mpona ye, aza na Njili, azobunda nganda na ye wana. Ezali nganda ya bacongolais, ezali nganda ya bamusicien nyonso, mais apesaka biso mwa 8% ou 10% ya kobetaka biso. Vraiment, faut na profite oyebisa merci na ndenge mpe koassiste biso na ndenge toye retour. Serge Bemba azoloba o baélimine ye. Bon, Serge Bemba mpe azali. Yannick Pita Bande Flora Mwana Semi. Voilà, Jackie Bangala. Hein? Jackie Bangala n'est pas à moi. Jackie ayi bazo filmer ye. Ok. Voilà, merci vraiment, je pense qu'on a toujours l'ambiance. Donc, déroulement ya kitoko, omoni ye président Manda yo, yo soki bajoka Serge Polo. Kiomer. Ndenge. Général Ndenge. Ye mpe azalaki na biso. Toa na Bobo Bilele, toa na Brice Ngunga, toa na Yampaka. Voilà. Yampaka, toa na ye, toa na directeur na biso Crispin nani ya Crépin. Maître Crépin. Toa na ye Acro. Ye azalaki na mikili. Et puis wana ndeko Tedi Voka. Avant Voka. Avant Voka. Toa na Jo Nzaya. Oyo tozwa biso na aéroport. Awa wili kotisaini tia na bavanga na bitie sunda. Toza na moto vielando wana wakala nzenga simitoe kosa le grand mogroso. Toza na bandeko Waroma, le grand patron bricoleur auti poto, basolo na ye te, Yves Kimbota, Odo Kimbota alaki alimwe. Voilà, moto na biso Shai nani, Mushai. Mushai. Toza na Tony Tusamba, famille Tusamba. Bino boyebi famille Tusamba ngo? Ntango na wana na famille Tusamba ngo, bino bozalaki ai ai, est ce que bozali? Bangi. Voilà. Allez. Voilà. Merci beaucoup. Ekoki nango. Voilà. Ah, toi ba Willy Luzala, donc Willy Luzala nda asangisaki biso tofanda mpona cadre ya combattant sala moto asalaki makambo yango. Dilon so wana mpe azalaki na biso, badisciple, bandoko, baninga. Voilà, merci à tous qui ont suivi l'émission.